Mboka ezo poli, moto aza na raison akomi na tort. Aza na mbongo te, babotole lopango na bango ndeko. Po te ye aza na mbongo te, colonel général, ba libanais bazwi mbongo. Balesi ba avocat. Tala ba biloko, ba dépôt de mesures yango tozoboya na mboka. Papa Kosa Mutamba, zwa mpenza baton, telemisa mboka. Mbwa sur mbwa. Kabuya ndeko akomi na 7 jeep. Donc na 24 nyonso commune oyo bala Kabuya eza. Mais ba combattant ndeko baza na sa nzete, babunda bitumba ata kutu kokombola boye bazozwa bango te. Kabuya alobi bafati nini ke ba combattant batanga te, mais ndeko baboma ye. Est-ce que mutu ka fasa fatanga ndeko tokokomba te, tokomema briki te, tokoza aide maçon te, tokozala plombier te, tokose yo c'est l'échappatoire na vie ndeko, boulot est utile, même kokomba bapesa mbongo, aide maçon okozwa mbongo, restaurant okozwa mbongo, ozopangusa okozwa mbongo. Wana eza raison te. Fatshi ayebisi ye non, ce n'est pas la raison. Oyo baza na badiplôme te te, babenga ba tout travaux, akosala mosala nyonso, zwa ye kasi contre Corneille Nanga ndeko, bato babomi mboka yango. Soki bapesi yo carré minier te, okesima minduki oya kobomba bacongolais, bapatriote, bato na yo oyo banyama na yo. Yo sala Nzambe akeli biso makila bato kaka bino te bakesigne contrat na Kampala, bakepese mbongo. Donc c'est-à-dire soki opposant kaka bapesi ka mbongo te, achange, azwi minduki. Oyo eza opposition te. Opposition ye alobi A, ye alobi B, ye alobi ye alobi non, c'est ça l'opposition. Baminduki te, wana ekomi rébellion, ekomi crime contre l'humanité. Union européenne achange na ye, balobaki ke Kagame nde azoyiba baminere na biso. Bango mpe balobi Kagame alobi baaméricain na ba Union européenne bango bayibaka mbwa sui mbwa. Union européenne akomi contre, akomi contre Kagame. Tala ndenge batindi bango, moto balobi bakanga Nanga. Procès oyo Union européenne moto alansa yango. Donc c'est-à-dire bamoni ke Nanga makambo azosala mabe, bainterpele ye, c'est l'Union européenne a changé. Sikoyo Kamere en qualité de président Assemblée nationale barassuré ye ke la paix durable reviendra à l'est de la RDC. Wana eza bapesi ye assurance baba européen. Mbote mingi epai ya président Dominique Manono na mosungi na ye mama Micheline. Mbote mingi epai ya Golba. Mbote mingi epai ya mama Pamela, motema ya papa John Nalekedi. Mbote mingi epai ya famille Kazadi. Mbote mingi epai ya papa Kara, motema ya mama Sophie. Mbote mingi epai ya mama Francine. Mbote mingi epai ya pete nanga Eli. Mbote mingi na Malase. Mbote mingi na chasseur dimanche akomi na ntongo responsable ya boyeki, responsable abomi bulo mpo ya otala Morino. Naleki mbote mingi epai baressortisa nyonso ya kindinga balela Morino. Mbote mingi na mama Alpha mosokoli morepase molambi, mama mokonzi ya yo yangwana. Ntango ozomona bateni convenable boye, yebaki ezala ezowuta na blanchisserie Alpha wana nde biloko. Naleki mbote mingi epai ya papa Morgan, motema mama Neli. Mbote mingi epai ya peti nanga libanga. Mbote mingi epai ya maître Kitoko. Mbote mingi epai ya peti nanga Titina. Mbote mingi epai ya Gode leki ya femme nanga More ya mama Alpha. Mbote mingi na kulutu, mbote mingi na famille nyonso ya bino yango wana di. Toleki avis au public: le centre coach JC Morino commence déjà les inscriptions pour les finalistes qui ont raté les examens d'État. À toute personne qui veut avoir un diplôme d'État, hâtez-vous car les places sont limitées. Ndeko, examen d'État c'est bandit. Nakomaki awa ndeko, likambo ya classe bakomi ke exercice 2024, le résultat est en cours. Perturbation classe moke nyama. Nalobi boye, baoyo nyonso baza na posa baya pote bakota na kati ya centre kaye bandosala awa, baplace kozala limité. Soki oye retard, makotadi. Yaka deja, komisa kombo, baresultat ebimi. Soki komona esa te, kolela te, yaka mpo Morino papa solution apesa yo solution, ozwa diplôme. C'est-à-dire soki oza te, kolela te, eza makambo eyaka, eza fin du monde te. Kasi yaka tobongisa yo te, peut-être batangisaki yo mabe, yaka ozwa makambo ya bien po te ozwa diplôme lobilobi, mokili esepela na yo. Naleki, nalobi boye, bana nyonso oyo Français kitoko. Naza na posa na bino à partir ya lundi. Lelo na lobi eza repos. Toza na bengo cours d'encadrement. Kofandisa mwana boye te. Soki mwana asali 3 semaines 4 semaines matière ebungaka aletinda ye na centre ya cote jcm Morino aya kozwa cours na ye mpo te azala toujours na rentabilité mpo te septembre yango oyo bana balingi bazonga totikali na un mois kolanda malili te elanga ezosila passé du jour akone pas ademande eloko ezobomba biso yango oyo ndeko akone pas ademande soki oyebi te tuna koya na bafausse information te oyebi eloko te yeba balakisa yo di tika tembe yo nyama naleki seul contre tous nalobaki ke morino nayebisi yo ke likambo ya tablo oyo eyindi tala moto nyonso ayinaka tablo aza zoba mpo te moto ya mayele akoya atangi epesi connaissance acquise yo soki oza zoba obanda oboya yango mpo te makambo akomi ozo comprendre te ezolekela yo yango tomona otelemi ozoyo oyo aye atangi azwi babengi yango c'est une connaissance acquise ezobatisa biso na c'est-à-dire na bagage intellectuel na biso chaque jour toza toujours c'est-à-dire na top à la page à la une c'est ça la vie vie eza bongo fo okendaka bazongaka nsima te naleki plein de têtes vont tomber page internationale l'union européenne sanctionne nanga ndeko makambo ebandi yo moto omonaki makambo eza se yango ebandi nanga aza nani ancien président oyo ya seni seni elongo oloba nini commission électorale nationale indépendante nanga abotoli carré minier achange esprit akezwa minduki mpo mwana ya museveni batya ye poids akomi rebelle alingi nini tokende koswa na kampala mpo na nini ndeko union européenne etelemeli ye babise kwasa yo oza mwana mboka basoki bapesi yo poste tale obanda koluka barebele mpona oboma baninga ale sanction yango wana akoleka na balabala famille nyonso esi bakangi na bamasa na ye bakangi bango deja na cour de cassation baza deja na gombe mpo tokola biso ke la loi edire mais c'est la loi basela ye moko sikoyo nde aya kangama epuis balobi bana posa na ye vivant faci beton nayebi soki beton de la nation bozwela ngai ye boya na ye nanga beaucoup parlé a beaucoup critiqué mais il était le président de la CENI naleki Barack Obama ancien président des États-Unis soutient la candidature de Kamala Harris. Kamala Harris ye nde aza candidat ya démocrate a remplacé John Biden mpo te toza complet naleki La présidence, le président Tshisekedi presse le gouvernement de lui obtenir le résultat pour ce mandat. Nous sommes déterminés à ramener la paix en RDC à n'importe quel prix. Fachi, Ndeko, alobi boye na banda na première, euh, premier paragraphe. Le président Félix Tshisekedi presse le gouvernement de lui obtenir les résultats pour ce mandat. Ayebisi gouvernement ke bosala ba GT nasi nayoki oyo koyoka matoi esali mpasi bopresse bopesa nga solution nalingi so badiscours ya milai te na naposa baaction concrète makambo esala bien peuple congolais asepela toyoki badiscours rien n'est concret toza na posa ya concrétisation voilà parole ya chef de l'état nous sommes déterminés à ramener la paix en rdc à n'importe quel prix toza obligé quel que soit comment toamene paix na mboka ndeko soki olingi kongo te kende kasi te osalaka nini kasi kende te oh, oh, eh, kasi bima kende ozelaka nini bima kende congolais patientez vous bana israel bazelaka mpe bamonaka kana donc yo mpe sala makasi zala patience makambo ekosimba ndeko mboka na biso eza na batrou ebele mpo na kobamba yango eza na un jour te donc tolinga ke bokonzi ya mboka adetermine amona moyen apesa biso basolution naleki la primature séminaire gouvernemental ezalaki 3 jours dimanche lundi et mardi baparle sur 4 points premier point social deuxième point emploi troisième point insécurité et quatrième point tolobi boye c'est-à-dire tracasserie ndeko bakotaki mardi et puis babimi yoka ndenge barésolution ebimaki kuna yoka ndenge judith suminwa son excellence alobaki son excellence judith suminwa. Aux membres de son gouvernement, chacun sera jugé à la une de sa compétence et sa bonne moralité. Ndeko, alobi na bango boye, mutu nyonso azwa conscience. Oyo nyonso batie ministre, zwa conscience, osala nini? Batie mpo te mboka edekole, mboka eza na se, toza na courbe, toza na trou, tomata mboka. Mutu nyonso azala compétent et mpe azala na moralité, morale. Science qui étudie le, le bien et le mal. Sala ya malamu, mboka ekende liboso. Voilà mot d'ordre ya son excellence ayebi tala nde toza bo mutu kuta kokosa na liboma aza te. Tout le monde au travail. Pas de fainéants. De 49% à 6%, le gouvernement souminois stop l'hémorragie de paiement en urgence. Ndeko, tala effort. Tango na soki malembe malembe alphabet ebandaka na e sukaka na z. Ndeko, mwasi azalaka na zemi ezalaka 9 mois, kese ezalaka 10 mois. Ndeko, meme mosala mpona oyekola yango ezwaka mwa temps. Lelo lelo kaka e te, lelo lelo te, zwa mpe temps mpo te eza makambo eza bolingo te. Koma lelo olingi kaka lelo te, makambo echange, tout change. Topesa temps, botala effort gouvernement sasali, balongwe balongoli, c'est-à-dire mbongo oyo baza kofuta bato ebele elongwe na 49% ekomi na 6%. Voilà déjà un acquis, c'est bien pour le gouvernement. Azosala tellement eza vaste, bato bazomona te, kasi Morino azopesa deja bilengi, ocomprendre ke makambo ezokende. Procès contre Corneille Nanga, ndeko, bato babomi mboka yango. Soki bapesi yo carré minier te, okesima minduki oyo kobomba bacongolais, bapatriote, bato na yo oyo banyama na yo. Yo sala Nzambe akeli biso makila bato kaka bino te. Bakesigne contrat na Kampala, bakepesi mbongo. Donc c'est-à-dire soki opposant kaka bapesi ka mbongo te, achange, azwi minduki. Oyo eza opposition te. Opposition ya lobi A, yo lobi B, ya lobi, yo lobi non, c'est ça l'opposition. Baminduki te, wana ekomi rébellion, ekomi crime contre l'humanité. Talaki EPC, enseignement primaire, secondaire et technique, etc. Et c'est bandaki depuis le 24. Ndeko, soki mwana no azolala, yebisa kende tala déjà, kende tala baflash, makambo ese bandaki, akoso te, ata tala. Et puis soki oke na ye, yo nde elobaki bobimisa, tala ekole, akoso te, mosu azwi te, oyo nazwi gakomo na nga mambweni, nazwi 53. Yo tala mpenza ekole nini nini mpe baza combien, yo tala, ye aloba na yo te. Ekomaka mama nazwi, mama yebi te mpona nzoka fofo na fofo. Donc kende mpenza tala liste ebimi, otali ke est ce que azwi ekole moko nango nini, participa combien, azwi combien, c'est ça. Ayika mama na bapoudre, yo ozwi wapi? Tala ye bien. Les résultats annoncés pour ce samedi dans 5 provinces éducationnelles. Lelo samedi bakolancer 5, c'est-à-dire provinces éducationnelles. Na banza babandaki na Kinshasa déjà na baplateau na bai, nayebi te soki lelo bafuna so mpe bamoamba. Nayebi déjà ke babandaki na plateau, donc bazokitakita. Donc biso kaka bakobandi yango le 24 juillet ti le 24 août en cours, c'est-à-dire petit à petit barésultat ekobima na toutes les 26 provinces ya RDC. Justice, tala papa ozosala mosala kitoko. Constant Mutamba insiste sur la nécessité d'instaurer la dictature de la loi pour mettre fin à la justice de double vitesse. Voilà ndeko, ezalaki soki oza na mbongo te, ndeko, babotoli yo na atoki na raison. Kasi papa oyo ayokanga hémorragie, ndeko, oyo aza na atoza oza pati wana toro bakoto prison. C'est ça, hein? La justice qui élève, ndeko. Soki tozongeli makambo ya kitoko ndenge tobanda mo sair na Mobutu na ba 70 quelque, ndeko, mboka ekosonga kitoko. Mboka ezobepoli, moto aza na raison akomi na tort. Aza na mbongo te, babotole lopango na bango, ndeko, mpo te ye aza na mbongo te. Colonel général, balibanais bazwi mbongo, balesi bavoka. Tala babiloko badépôt de mesure yango tozoboya na mboka. Papa Kosa Mutamba, zwa mpenza baton, telemisa mboka, bato basepela. Naleki agression rwandaise, Vital Kamerhe obtient les assurances de l'Union européenne pour le retour de la paix dans l'est de la RDC. Ndeko, Union européenne a changé na ye. Balobaki ke Kagame nde soki baminere na biso, bango mpe balobi Kagame alobi baaméricain na baunion européenne bango bayibaka mbwa swi mbwa. Union européenne akomi contre, akomi contre Kagame. Tala ndenge batindi bango, moto balobi bakanga Nanga. Procès oyo, Union européenne moto alansa yango. Donc c'est-à-dire bamoni ke Nanga makambo azosala mabe. Bainterpele ye, c'est l'Union européenne a changé. Sikoyo Kamere, en qualité de président Assemblée nationale, barassure ye ke la paix durable reviendra à l'est de la RDC. Wana eza bapesi ye assurance pa ba européen. UDPS, Union démocratique pour le progrès social, membre du groupe les 13 parlementaires et fondateur UDPS, l'honorable François Lusanga Ngiele, bientôt à conférence de presse pour mettre fin à la confusion. Ndeko UDPS mbwa sur mbwa, Kabuya ndeko akomi na 7 jeep. Donc na 24 nyonso commune oyo pala Kabuya eza. Mais ba combattant ndeko baza na sa nzete, babunda bitumba, ata kutu kokombola boye bazoswa bango te. Kabuya alobi bafati nini ke ba combattant batanga te, mais ndeko baboma ye. Est-ce que mutu ka fasa fatanga ndeko tokokomba te, tokomema briki te, tokoza aide maçon te, tokozala plombe te, tokose yo, c'est l'échappatoire na vie ndeko. Boulot est utile, même kokomba bapesa mbongo, aide maçon okozwa mbongo, restaurant okozwa mbongo, ozopangusa okozwa mbongo. Wana eza raison te. Fatia yebisi ye non, ce n'est pas la raison. Oyo baza na badiplôme te te, babenga ba tout travaux, akosala mosala nyonso, zwa ye. Kasi wana déjà 3 points de suspension. Sikoyo yango bomoni, parmi les 13 parlementaires oyo atikala, papa komona ye François Lusanga, ye nde moto atikala lokola koko ya UDPS. Bakana ba Etienne Tshisekedi azobengisa manifestation lobi dimanche, bato nyonso, ezala kaka Kabuya, ezala ka ya ba Jekobeya na ba na ba papa ya médecin oyo nani, Eteni Longondo, bango nyonso na Limete na set jeep ezala wana mpona makili etanga te, mpo te kozala opesi mbwambwa boyi solution epesama mpo te parti présidentiel edekole malamu. Naleki Sénat, le premier bureau ndeko, élection du bureau le Sénat interviendra dès ce samedi 3 août 2028. Sénat ndeko eza chambre haute na kati ya bainstitution na biso. Bango nde sikoyo président na bango nde bakovote ye samedi le 3. UDPS réclame deux postes, vice-président et questeur du Sénat. UDPS azosenga deux postes, vice-président na questeur ya Sénat eya na UDPS. Musique esika tolingaka, esika tozovibre ndeko. Lelo Mike Alambai azoningisa stade de Martyr, elobi nango Jibe Piana bodelati pine ndeko, mpono tondisa Martyr e eza kwanga te. Kokotala soki olingi bamela yo obelingo bakosala succès te, propose Martyr. Petit ndenge Héritier Watanda bamonaki yango ndeko, Martyr otondisa plein 80 000 personnes ndeko. Soki okoti te, ngai ye makutani atobengi baconnaissance ekokoka te. Donc petit Mike Kalambai 2007 alobi, omoni Mike Kalambai aza mayele, botala bato abengisi mpona boyebaki azobenda, aza mayele Mike Kalambai. Les invités na ye, Kofi Olomide, Werrason, Ibrator Mpiana, Papi Kakor na wana mbuve ye. Omoni ndenge abendi, ayebi kake ye moko ngai ye ntango ngiama ye abendi, Kofi ye abendi, peut-être Ibrator aye abendi, Kakol baye, ale botondi stratégie okoka te obenda bato baye batya yo kwa. Naleki Kinshasa accueille la première édition de Festigola au stade de Martyrs, au stade Tata Raphaël, du 2 au 4 août 2024. Les invités JB Pianana Werrason, ndeko Ferre Gola, hey, nayebi te Wera Ferre na Fally bakosuka wapi. Ferre déjà na Tata Raphaël, donc le 2 eza kala te, le 2 août na Tata Raphaël, Ferre abeti boro moko, première édition Festigola. Donc soki olingaka le padre bagolo tout e na stade Tata Raphaël le 2 na le 4, ye batala namona nkoka te. Jiba Mpiana président, Ngiama Makanda fondateur, boya. Donc c'est-à-dire stade wana nayebi te soki omoni fembe kobukana Ngiama na Jibe, Jibe na Wera so baye wana, Ferre so ndeko nayebi te. Donc il faut toluka ndenge nini bakobenda bato po te makambo wana esalama kitoko. 2024 en France, ouverture a eu lieu ce vendredi, c'est-à-dire vendredi 26, nakobongisa, vendredi 26 juillet 2024. La RDC est représentée par six athlètes et le ministre des Sports Didier Budimbu. Ndeko lobi ezalaki ouverture ya Jeux olympiques, bapays nyonso ezalaki na France lobi. RDC tozali. Fatshi azalaki représenté par Didier Budimbu, ministre des Sports. Toke na six athlètes, moko judoka, moko aza karate, mosusu aboxe, mosusu babetaka handball. Donc toza na posa to ramener ba médaille mpo te RDC kote wana toka ba champion. Donc ba médaille eye na mboka, likonde ekota na kesi. Maman Patricia Mfwati Tebi. Quatre clubs congolais qui vont représenter la RDC en compétition africaine. Mazembe, Maniema Union, Saint-Eloi Lupopo, AS Club. Tolobi boye, Mazembe séjourne en Afrique du Sud. Mazembe azo préparer en Afrique du Sud. Maniema Union séjourne na Tanzanie. AS Club se prépare à Kinshasa. Vita azo préparer na Kinshasa et Vita akosala nyonso lobi aprésente ba nouveau joueur na ye oyo azwi po te basala eloko moko ya kitoko makasi. Donc eza esengo mingi po te tomona ke club na biso ezwi mpe ba joueur ya malamu. DCMP budget, ndeko Dering ekomaki ya kokufa, Dering ekomaki ya kokufa, ndeko na ngai. Papa leka tellement na tokani fona longola veste chali mpe monana eza bachali ya pamba te. Nalobi boye, donc nalobi boye, DCMP ekufaki. Soki tona mposa DCMP ezonga mpo te Dering ata ekipe ya parc fe bilango. Mpo na nini? Mal organisation na likolo. Yango tosengi na badirigeant basali malamu, batie 2 millions de dollars comme budget, basomba bajoueur, baluka stade, donc esala bien, équipe ezonga na top. D'ailleurs azwi pépinière moko ya Kayolo, équipe moko ya première division, baza na kosatira bien, bamati stade, bajoueur wana nyonso presque bango nde bakoya bapesa force na quelques nouveau oyo bakoya po te Dering ekende. Nde nazosisa awa, nakende Kasavubu, tozobeta na banigérien. Donc le reste du monde ya coach José Morino ezokende wana po te makambo ezala na banza. Tokomi na biso na suka, tokomona na lobi mpona bainfo mosusu. Maboko esalaka bien quand même, papa aime, po te ekotaka kitoko. Merci beaucoup, merci beaucoup, toyokani. Merci, voilà, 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 kitoko na elengi. Les grands chasseurs d'image, kokende te po te rendez-vous du donner du recevoir ezali. Merci.